naye uniquement pour la zone sa réponse oyo nazo ça bato gouvernement oyo ya mwana ndeke oyo Hippolyte Kanambe oyo autokolika le 30 juin ya tango indépendance ya Congo autant indépendance wana bandeko na biso ba congolais dans l'époque où on a souvent Makila, même ni Kanambe, Kanachin, a une histoire à Congo, Tamuketi. Bato a une histoire à Congo, c'est ma coco, ba oba boti biso, na ba papa na biso ne ba une histoire à Congo. Na biso bana, to okola, to une histoire à Congo. Mutu moko oya une histoire à Congo te, o ba bengi Hippolyte Kanambe, Kanachin. Oya yeba bota mbula oya utelilo na Rwanda c'était Rwanda c'était tout lelo atelemi likolo ya mabele ya Congo aza ko baza président ya Congo oya Rwanda tout na yekona zungisi la gouvernement na bango oyo ya batu moko bayebi politique te eza gouvernement moko o babengaka na lingala bazali ba bolole ko bandela ye moko Kanambe Kanachin na bandeko nyonso bamende nyonso wana ministre soki de formation na bango wana bango nyonso naza ntango kotanga bakongo banyanga na kata wana te bazali bato oyo omona ndelo bakomi basaka pepe congolais ye Kanachin aza koloba biso naza kopesa réponse na mwana ndeke oyo ayaki maboti ya mbula meme nga ntango na Congo nakoli na Congo nakotemi na Congo meme mamo abokoli ngai na kati ya Congo papa abokoli ngai papa na ngai oyo abokoli ngai na mama na ngai abokoli na kati ya Congo sapato ngai alata na kati ya Congo banda kobotama na ngai ti kosala na Congo Kabila azali soki na Rwanda soki na Tanzanie atika kolata mimi sapato ngai nalataki te atika kolata mimi ta chemise oyo ngai nalataki te dans l'époque wana ntango Congo ezalaki na tant vous avez les amis bien dans l'époque wana ngai mama akoti ngai awana kanga même ta chemise à cousi pantalon cousi dans l'époque ndasi ba congolais belé oto vana king dans l'époque wana boyebi yango bien to bana ta bilamba ko tomate ya ba TRT ba mama nyonso ba bana ko bana na bango na magasin pour parce que bilamba ya cousi prêt à porter nasi bakino musoyo dans l'époque où la génération wana bayebi yango na ba galerie présentielle boyebi yango na ba biblos boyebi yango pa ba hotel ba Levis boyebi yango dans l'époque où boyebi même bona ni so ezali o mona ba mama ba someli biso bilamba kolata na bona ne o mona no pa nyonso bana balaki musique eza kobeta bato baza kolia mpe bitoko boyebi dans l'époque wana lobi dabi dans l'époque wana na ntango mobutu abinaki pouvoir mbongo na biso mpe ezali na valeur mais après okoma dictateur mais lelo na vie ya lelo ya vie sociale soki biso badiaspora te toza kosuma Congo wana nde biso badiaspora tokosuma Congo wana toza kolesa bafamille na biso toza kotelema mongo ya ndenge na ndenge mpona kolesa bafamille biso na Congo lelo namona nyanga na kata ya mutu moko boye oyo awuti kobimela baboti ya mbula azali misu mavondo azali mutu moko azali illettré atanga te zoba ya mutu nyanga na kata mutu mumbafu moko boye mpe aza mumbafu mpe azali bolole ya babolole akoloba nini biso bato nyonso bazali banda
badiaspora nyonso baza libanda bakita na mboka bakende kotonga mboka me azali zoba nayebi te soki bato batangela bato bakomelaka ye discours wana po aloba eske ayebaka discours wana za oyo ye atanga ayebi ntina nango te aza motu oyo lelo baza kosilisa batouche parce qu'azali étranger il est pas même congolais il est rwandais 100%. yango elako babiso tozonga to kotonga mboka mais il est bololais azali bolole na babololais biso badiaspora na bakombatana na bakombatana na badiaspora po kombata aza badiaspora po avandaka na libanda ya mboka na biso basie de guerre po ngana biso toza basie de guerre nde tozali awa tokende kotongelaka bila mboka wana tozonga bon recherche na biso eza na Congo oyo baminere lelo baza kotuta nango tolo baza kotonga baimmeuble ndenge na ndenge na États-Unis baza kovivre na mbongo na biso na Europe baza kovivre na mbongo na biso badiaspora sikoyo bambongo oyo biso tokosala nango tokende kotonga basosiété kuna tozonga baoyo baza na Kisasa baza na mbongo te po baza na Kisasa baza konyokwama baza kosouffrir misala ezali te libanda aza konyokola pepe congolais na kata mboka na ye mabele na biso mo baza konyokola bapepe congolais bongo yoka mwana ndeke obi tozonga oza na funa mutu na yo biso toza koya mpona kotonga te réponse na ngai na kopesa yo kanambi kanashe na gouvernement na yo oyo oza nango wana toza koya kotonga te toza koya nde koboma yo tokozonga mpo totonga te toza kozonga Kongo mpo toboma yo kanambi kanashe mwana mwa toza kozonga mpo toboma yo apres so tobomi yo tokati mapumu na yo wana tokati mike lokola sabwe do tokati olive lembe lisu mike lokola sabwe do tokati bino mike na bakola bo nyonso wana toza kokata bino mike toza kopanga bino na champ de tir bato ya kokata bango mike bazali bato ya kopanga bango na champ de tir bazali bato totoka na champ de tir topeti bango mazali bakufi bato ya kopanga bango na singa bazali bato ya kokata bango mike kokata bango mike tina mapumu na bango kokata bango bazali kanambe tokoya po totonga mboka te pays na biso Congo ezali okipe na barwandais yo moko kanashe kanambe ozali rwandais 100%. yo wana okiti basoda na kandolo bakoti kuna tina Congo po baboma bandeko na biso bakongolais me biso tokoya kosalela yo te dikomoi toza bolole ya bato ozali bolole ya babolole zoba ya mutu moko boye nyanga na kata mosenzi kompani kitunga yo uti baboti bambula oganga lelo oza koloba biso badiaspora base de guerre na bakombatant toya kotonga mboka wana ekomi bien lelo eloko nini otongi na mboka wana kende kokosa bato oyo bafandi na Kongo eloko nini otongi mpo ofunguli boulevard wana ngo nini otongi yango nyangala kata mosenzi motala mbuma misu na yo eyakola mavondo ta mbuma misu na yo kwa maboto ozali mbuma misu watala mbuma misu nokanambe eza kwa maboto nyangala kata moko naza kwa bisa yo Kongo wana moye bango Kongo eza barwandais te Congo eza bapeple congolais moye bango bakongolais
espace botiki na Congo pour ba 12 millions de morts bino ba Congolais on boza na Congo boyebi yango acte bozali kosala boyeba yango lelo mawa eleka te ba Congolais mbala soki tolibere mboka wana bato Mobutu peuple congolais boyoki bango mawa mais bato ya Kanambe oyo ya Kanashen oyo ayiba Kongo ya Kabila boyoka mutu moko mawa te même mutu ayebi vaze na yo akimi aye kokota na ndako na yo teka ye babete masasa kufa toza mawa te Kanambe omoni oza petit joueur oza mutu otanga te omoni mutu oyo atanga te mutu azali zoba baza kokomela yo makambo osala discours oyebi makambo oyo otanga te okomi na discours oza kotanga bitangela tangela oza kotanga makambo oyo oyebi te obali kotanga na yo mpo loba biso badiaspora bacombattant base de guerre oyo baza na poto tozonga tokende kotonga mboka wana oza na funa mutu na yo biso tokoya kotonga mboka wana te toza koya Kanambe mpo toboma yo toza koya mpo toboma yo tokoya kotonga mboka na yo te oza korwande tokoya nde koboma yo Kanambe biso bato toza libanda oyo oza kobengisa biso ya tokoya nde mpo toboma yo yo moko osengeli liwa na yo ntango yo moko oza kobengisa biso toya na Congo toya totonga Congo toza koya nde mpo toboma yo parce que yo moko osengeli liwa na yo omoni osengeli liwa na yo parce que yo moko oyebi wana tokoboma yo kala te tokoboma yo eloko na eloko ezala na ntango nango tokoboma yo Congo wana eza yo te oyo azali na puissance makasi azali na arme makasi azali na puissance afongo basoda basala baformation kilikili Mobutu mais jour wana jour mokolo ekokaki Mobutu mpe akendaki Malembe ti abimi akeye mais yo oza Congolais te oza koloba toya kotonga mboka wana tobengi bato wana baya totonga mboka baoyo bazomi na Brazzaville bandeko bazomi na Brazzaville barefule bango baza kolala na tante ese boza kolesa bango boza memi na mbongo ya kotia avion bozongisa wana baprovince bautaki bokoki yango te biso nde toya kotonga nde mboka wana richesse ya Congo boyo koyiba wana bino nyonso na Kanambe na bakongole baza koyiba yango ese boza kotonga mboka wana oyo babiso kotonga mboka wana biso oza kotonga mboka tokoya nde mpo toboma yo tokoya mpo toboma Kanambe tokoboma yo yebaka yango eloko lelo koya na suka na yango Mobutu alendaki 30 de pouvoir mais suka na ye wapi kokataki mabele wana oyebi bato oyo banyoko mpona mabele wana Congo te oyebi bakoko na biso oyo babelgi baboma bango bakata bango maboko mpo babelgi batonga Belgique wana na richesse ya Congo yo oyebi histoire ya Congo te mais yebaka yango omoni ndenge osali histoire na yo okomi kola président ya Congo etate rwandais mais histoire na yo ekobunga mpo soki tokangi yo Kanambe na maboko kaka boye tofungi yo na maboko Kanambe yebaka yango okolela Kinyarwanda okolela Kinyarwanda soki Kinyarwanda okolela mundu wa mboka barwandais okolela pai wana tokoboya Congolais tokolobisa yo olobi mpe na Kinyarwanda nde pai tokokatakata yo likelike lokola nde bakatakisa mwedo tokotika yo te gouverneur nyonso wana boyeba yango jour
mboka wana libéré yango mawa koleka te tokoboma bato nyonso wana bato nyonso zo kotravaille na bango tu tokoboma bango na bana na bango nyonso tokopika yango sasi na champ de tir mawa eleka te na répondre bino mpo boza bato moko natali gouvernement yango yo ozoko bato ya kotonga mboka wana na mbongo na biso ya motoki oyo toza kosala poto awa toya kotonga mboka wana oza na funa motu na yo ozali zoba ya président moko boye mpo ozali étranger ozali maladi yo ozali maladi na motu na yo ozali motu omelaka badrogue oza komela badrogue na motu na yo zoba moko ya président moko bakomanipule yo yo président yo oza zoba président François Hollande asambwisi yo kuna boye aye apesa mbote te atiko na kiti ovandi kola ekeko ntango François Hollande abengi so mbangu oza koya komire kamele yo moko mbangu olobi yo président yo niangala kata moko ya rwande moko boye manda faka moko ya rwande moko boye ozali wana omoni kongolinga wana oli kongo te entrée ya Congo sortie ya Congo ebi yango te est ce que yo ni frontière nyonso ya Congo yo ozali wana oza mpe soldat te faut oza na soldat te oza militaire te oza civil oza sipumbu oza soldat te mpo yebi Congo te kisasa na lelo ndi kozali kokota barwande okoti bango na kisasa ndakata kini oyo bakoti na kandolo lelo soki eyimbi na kata kini bakoluka ndenge bakokima so babetoli histoire ntango kabila pere nasi oyebi basolo bauteki kitona oyo barwande ntango bakomaki na kingasa na suka kuna boye omoni ntango bakangaki bango bayebi lingala te bayebi lingala te me omoni na suka nango mpa ya kokima ezalaki te omoni bakangaki wana maboko bakoki kofungafunga bango na maboko bali kokangana bango ale bazwi bango bato baboma bango bana njili nde baboma bango kuna baboma bango ba bandege ndenge bamercenaire oyo otindi na Congo bakoboma bango bapembe congolais po ntango ekoyinda na kati ya Congo wana baza na place ya kokima te yo mpo oza na place ya kokima te boyeba bango Congo eza ya bino te Congo eza ya bacongolais eza ya bino te ya barwande te yebaka yango nazosi bino réponse na bino ozala nango totali gouvernement na bino ndenge ozali wana donc eza gouvernement ya bazoba soki gouvernement bazoba ezali gouvernement ya babolole gouvernement bino ezali gouvernement babolole ezala bagénéral baza na kiti na kini ezali babolole surtout général Etumba nayebi soko meti fois général Etumba oyebi général Etumba boteka mabele ya Congo général Etumba boteka mabele ya Congo boyebaka bokofuta chere bino bagénéral Etumba basoda oyo boza na kisasa oyo boza kotosa mitindo oyo etangami te ya règlement militaire ndenge bato bayekolaka ntango yo bandi phase individuelle oza kozwa formation na baki en avant meme ozwi formation na mbanzangungu na protigere ozwi formation na seta ozwi na kasapa ozwi partout meme na effort ozwi meme na kotakoli meme policier ozwi formation na mokadimayo boyebi règlement militaire okotoza mitindo ezali ya bien okotoza mitindo tokoboma peuple na yo mpo na intere ya motu moko tomonaki yango na ntango epoke ya Mobutu asali division na ye oyo asalaki oyo ya général Njimbi mpo baboma armée BSP ebandaki na brigade ekiti bacharge ekomiti ba division mais ntango wana
guerre. Yo ati kabila pele minga yebi wana basola yo bunda bango te. Pour baser on fatigué contre Mobutu pour armer zaki de bandages. Armée zaki de bandages. Règlement militaire armée zaki sous terre. Il y a au moins des soldats comme Babila qui est bitumba contre Babila, les soldats qui sont pas bons maman. Bako pesa basoda musu $100 babona bakunda bakunda kuna mutu te mais siko bino basoda lelo banyanga kata basoda wana kozala kisasa boyebe obie mona ndeke wana bino bazele tumba bino bakanyama boyebe obie mutu wana dali rwanda 100% mais boza ko soutenir ye pona nini ya kosoko makili ya peuple congolais. Mais bakani ya moko ba yango eloko na suka na ngo ba o batuta kitolo na deuxième république baza wapi batonga bandaka bazaye bandaka na poto lelo basuka wapi bakoba ba pauvre mais bakani yama ba général wa tout ba général tumba ba ministre ba député nyonso wana boko kima wapi boko kata baleni ni okata partout au kuta wa komata bazali base de guerre pe bazali bo kima wapi boza place bino bo so réfugié bo réfugié wa bo kima réfugié wapi poto kosira na bino ba basoda mapinga boyebi yango na basoda basali na tango ya deuxième république tozali masuwa bozo ba fonction bokoma ba colonel bokoma ba général. Lelo bobuki mitindo ya armée, bobuki mitindo ya armée, bobuki règlement militaire, bozali kobuka yango lelo. Pona nini boyebi pays na biso ezali occupé na barwandais. Lelo bino lelo boza kosala rwandais wana boza kokende na barwandais na bandako na bango. Et pourtant bozo minduki mo boza nango bo balola yango boko balola yango te na yebi pe soki ba formation mbi ozo koso wapi soda pe azala mangongi soda kotoza mitindo oyo esengi mitindo ya bien mitindo ezali malamu te soda azala mangongi atozala mitindo eza malamu te soki mitindo ezali ya bien yo soda kotosa yango so mitindo ezali malamu te tokomonaka basoda so mitindo ezali malamu te meme na kati ya parade bakomi koyimayima boyi yango mbala moko boyebi yango bie so bozali deux compagnie me bozali bataillon bozali brigade me bozali division soki boboyi eloko wana bakomaka bino te bakomaka asoda soki atomboki soki aza ye moko ou azali section moko ya basoda nde bakomaka bino mais soki bokomi kwa badivision bapesi bino mitindo mitindo oyo ezali armé te ezali mitindo eza na règlement militaire te batosaka yango te boza komona kobi na kongo na biso baza kokota barwandais baziza kokite kuti kigali ekoti ntina ndolo boza komona yango ntina kopoka ya nziki baza kokita bino basoda bolaki sokoto balobi na bino bokowa mpona ekolo mais kananga azali étranger aza koboma bapeuple congolais aza koboma bana boza komona ngo bien na élection mpe ya triche aza étranger bino bana moko boza komona yango mosala bino eza nini bino bacongolais mosala bino eza nini bino bacongolais eloko ni bokosala ya soda wana boza kozwa salaire ya $50 mais lelo wande wana kanambe na baleki na ye o mosusu wana azala lelo mpe susu na suki mpe ezala kutu soko Janet tala elongi ya Janet tala suki ya Janet fo bazali wane 100% tala leki na mobali wana susu soko Zoe bazali bawane 100%. Mais lelo bino basolo boyebi yango bien na motema bozali boyebi yango bien na motema na bino mutu aza na mutu ya
pays azali rwandais di boza ba formule be bosala boza ba formule be boyokola na armée boza ba formule be bosala boza kolia malamu te pa bozali boza kosouffrir boza na bana baza kozwa maladi ngo hôpital ezali te même na kati kokola hôpital ezalaka te même na kati ya hôpital ezalaka te boza kosouffrir likolo ya $50 mpona kosala barwandais bino basoda ya FARDC boza wapi mpona kotelemisa bendele wana mpona kolonga kanani na pouvoir balobaki biso bokoti armée bokowa mpona ekolo bino siko bafardese bokowa mpona nani bokowa mpona barwandais bokowa mpona kanani mituna bino eza kosala te bofuna ere yango oyo bosala mosala emonana ya kolonga mwana ndenge na pouvoir bomonaki ntango mobutu akufaki ntango mobutu akimaki na pouvoir bomonaki bibembe ya basoda ya BSP ya SARMA basoda ya baunité ebele etrenaki na balabala bakufaki contre rendre bakufaki soki bokufa bokokufa ndenge wana bokokufa ndenge wana bokokufa ndenge ozali wana toza mawana bino te mawa eleka te bino basoda wana boyebaka so tokomoli Congo soda nyonso asalaki na kanambe ntango aobéir makambo nyonso ya kanambe ozali première classe obali na deuxième classe première classe tikokende ti likolo ti baofficier minene bagénéral tokopandela bino ni bozali wana tozala mawa moko te toza moko te tomonaka basoda na ntango ya république ya mobutu ya deuxième république tomonaki basoda ntango bakozwa salaire te basala pillage bapillage magasin mpo bakozwa salaire na bango te mobutu akimaki ndenge na botoli te me lokola pouvoir etikaki na balabala bagénéral mayele ifala azwa pouvoir akozwa pouvoir te lelo ye wana ntango asali haute trahison contre motu oyo abanda kosala na mobutu ti baye kosasine akufa pour rien et pourtant ayeki motu alinga kozwa page alinga kozwa pouvoir bana kala bamayele wana mais comme azali bato moko bazali filie na mobutu bakoloba te mobutu meme ile azali maladi azali maladi na France mpona nini bakombolaki nde bazwa pouvoir bakokaki yango te yango nde ndenge koloba kana baza kokoma libanda ya pays aza kozongwa bino bacongolais ya FARDC bavrai congolais mpona nini boza koredibere pouvoir wana te lelo na tete ya pays na bino boza komonango bie barwandais baza kokomande bino boza komona barwandais baza kotambola avec tenir bapolice mais alobaka lingala te aza koloba mpe na kiswahili aza koloba ekokani kiswahili oyo biso ya kongo te boza kotambola bango basangisi bino boza kotambola mpona koboma mpe bekongole mituna mpe bosala naziba masuwa mosuku ebinga na kongo boyebinga na kongo masuwa bamasuwa nanga boko bagénéral ne boko bacolonel bagénéral boyebinga na kongo boyebinga bien na kongo bamasuwa na kolobela bino boyeba acte bino ngona ozaki na ntango mobutu boyebinga ye mais eloko bino bokosala lelo nga komoregete yango bagene bino komoforme bango parce que oyo baza kopesa formation lelo na congo ezali bino bato bosali na ntango mobutu na ntango ya deuxième république mpo bozaki bien formé lelo bino ni bokomi kopesa formation bagene wana ifali kolilisa bagene wana kolisa bango bamipingwa ya bien mpo bapeti wana bakoma esprit mabe mpona babakola mwana ndeke wana bakangeli maboko boza kokoka yango te bofandi na bino lelo bokomolia bamoko na bino
beaucoup n'a pas besoin de l'époque. Il y a beaucoup de généraux, n'attendent l'armée en Boutou, comment il va commerçant, me filme qui n'a pas de bango, mais tant où Massa se fait tellement na kadakin, batali bosso kwa wana kima, mais va sonner va tingala ki, ba kubunda, bango batali bosso, ba lomula sokoto na mzoto, ba lomula sokoto na mzoto, ba eko kima, ba lomula sokoto na mzoto, na binduku batiko buaka yango ba kima, miboyi baba yango, bino pe bo kima nengo, bino kuti bo kima te. Bino bokima te betumba. Bino ba général osobo Kanyama. Moi je connais pas Kanyama. Kanyama na kusoma na yebi yote. Na yebi to so bima bisiki wapi na yebi yote parce que na yebi beaucoup de généraux na armée on na yebi bango on a contre banda na bango ni Kanyama na yebi yote. Na yebi yote so za chef de police so bimi wapi ozokolata wing ya parachute. Est-ce que yo soki tobwaki yo likola parachute o parachute okoya libanga ya soki tobwaki likola parachute ofungula parachute na yo obanda okita na se okoya libanga okokita libanga so na biyo kanyama okokita libanga donc libanga ntango okokita libanga okufi po ebimama parachute te. Oui, ma parachute. Son autre nation wapi oyeka mbango comme armée en Congo comme un civil mutumo azali mutapusu bien formé tel na tombe général le armée colonel bozo moto armée wala de bandage armée ça règlement militaire te bat pas autant de bon taba un président moko boye bozo ko tosa mutumo azali wane 100%. Lelo livre basuki wapi tala santé akomi nango santé médiocre mboka na ye moko lelo akomi moto baretro lokola Janet bango kate soki lokola Janet santé soki eza malonga te alobaki mbongo te alobaka yebana alobaki mbongo lelo Janet asuki wana na santé akomi nango ya médiocre lokola moto aza na koshokor ye ta kufi kutu nana makolela ye moto akolela aza te so akufa na ye soki akufi na kanambe place moko tobeti bango masasi tofusile bango toza na mawa na bango te mawa eleka te na mboka wana bakongolais kongo ekomi lokola ekunde kongo ekomi lokola ekunde oyo akota zwi na ye nyangala kata kola kanamba ko banito kotonga mboka mbongo richesse na biso lelo ya Congo yango na komanda za kotonga mboka na bango te tala kuwana petit pays Rwanda oyo Rwanda kaka wana Rwanda batanga na Congo bango na bakamere nyonso wana bango nyonso batanga na Congo bazalaki barefugie na Congo toza kolesa bango toza kotangisa bango metala lelo kanaba balini biso ba diaspora bato toza libanda ba combattant na base de guerre base de guerre pour moi na biso ba soldat o toza libanda partout toza des partis ba soldat nyonso o bazali na Europe mobimba bazali partout bazali base de guerre ngala biso ba ngala combattant te na za se de guerre na za muto mintuki so mintuki bilelo na tongo awa na kotika bana na ngai na kotika mwasi na ngai na kosoma minduki na kobunda mpona mabele na ngai na kobunda mpona mabele na ngai ngai le komando na kobunda mpona mabele na ngai tala mboka lokola grande pays lokola Congo epesaka biso susi bato kola pays lokola pays moko ya moke lokola Rwanda lokola Tanzanie Rwanda Burundi Uganda bapays moko ya moke ba Brazzaville bapays moko tokokamona 24 heures tokoti mpe tokali yango mais lelo bakosala na Congo Rwanda yebi yango dans l'époque ya Berlimana
toke na président Togo et Yadema tozongisa na pouvoir na 48 heures toke na Tchad na bani uzu tant Kadhafi akani mabele bachadi basedi aide tant tokoma na kata Tchad tokanga bana uzu to récupérer mon baïko na kata Tchad mais lelo bapelo wa Rwanda lelo pour na kanache wale baboti oyo lelo Rwanda comme ça na biso azako babe zoba mutu moko o azali bolole biso ba diaspora na ba combattant ba se de guerre tokende lelo kotonga na kata mboka wana bon richesse ya mboka na biso tozali ngo o eza kolesa mindele lelo Rwanda lelo akomi kotonga mboka na richesse biso Rwanda akomi producteur ya diamant ya richesse ya Congo bongo ninga na kata wana aza komi bamende baministre wana lelo akobalini biso di bokomosaka na bato bomosaka na bato boyeba yango bamende wana nyonso bazakari nyonso wana bato to ya gouvernement wana bacakoli bondasi okokufa lelo mabe boyeba yango mpo mabo eza te tokopardone bino te zoba moko ya kanambe bazwi nete baza kopesa yo otanga te ozali zoba eloko nini otongi na Kongo panini peuple wana lovandaka wana yo mutu otongi yango bahaja inga wana mutu otongi yango mpo manzoni mutu otongi yango estade kameni mutu otongi yango sozakomi yo mutu otongi yango eloko nini otongi na Kongo eloko nini osali na Kongo wana oyo oganga na lelo koma we bongi nango bino ba diaspora base de guerre bakomata boya kotonga mboka na bino yoko na bino kosaka na bato toza koya kotonga mboka te toza koya nde koboma yo nga nazomisula eyano wana nayebisi yo yebaka ndenge ozali wana suka na yo bandako oyo otongi wana kaka bandako wana tokosopa makila na yo makila na yo tokomela yango ndenge ozali wana tokosopa yango oyo osopi ya bana Kongo tokosopa yango na likopo okosala wana tokosopa yango kopelela Sassou Nguesso kopelela baprésence ya frontière wana bedwara dosato kopelela bango mais boyebaka bapays voisin wana ntango tokorécupere Kongo wana tokoforme bana na biso tozali parpille base de guerre baza parpille na Europe oyo bazwa baformation ba Israël na bazwa information ba Israël partout les États-Unis barange tout toza libanda mais jour tokorécupere mboka wana jour wana tokopesa formation tozala pesa kosala tokopesa formation toforme bato bazwi formation ma ya lipingwa ya bienema biena avec bamagi biena avec balance roquette avec balance roquette baarme lourd nde tokotaki tout le pays wana bo tokotaka siko se pays wana aya koloba mpo makila oyo Rwanda atangisi na bauganda wana nyonso na babrazzavilleois oyo batangisi yango moto tala soko se pays wana koleloko nini biso mpo totika pays biso so tokribe moko wana fo totika Kongo etake bamartire tokotika mboka wana Kongo obiako tokotika mboka wana na histoire na mboka tokotika histoire na mboka wana tokobanga pays lokola Angola te tokobanga pays lokola Brazzaville te tokobanga pays lokola Rwanda Uganda tokobanga bango te naza koloba wana kotuta tolo tokobanga bango te bangolini bazali wana mene eza Edouard Dos Santos ayebi Deda ayebi Kutu ayebi Ngacheri de Komando ntango naza problème na ntango Mobutu ntango naza grâce à contexte ya électricité de oya bagénéral okosala Congo boyebi yango
bamasuka nanga boyebi yango actonga nasalaki boyebi na prêtaki serment na kowa mpo na ekolo mais ntango namoni kongo eza komarche te serment na ngai na kowa mpo na ekolo na longola na monoko na ngai boyebi acte ngo nasalaki ntina komi na ngola na acte ngo nasali na kati ya 100 paolo boyebi yango sabotage tosali na kati ya 100 paolo na ngola boyebi yango ngai so nayi mutu moko lelo na ngola na grade na ngai nakoma na grade me nakoyaki yango babondela ngai bapesaka grade na bala kopesa formation komando na kati ya ngola me nakoya yango na kopesa formation te oyo yango tokotala bato mosusu nde tozali tala eza te lelo tofandaka bato mosusu babimi babali koloba tala nga nayi na ngola meme gouvernement ngola nime niveau présence bayebaki ngai naola otomona salile te na balabala nyonso ya ngola naola na hotel panorama nazala mbina nga aza ngola Esteve Mbanza amina nga akomi na Esteve Mbanza te po Esteve Mbanza bana Londres amina nga Esteve aza ngola tokobali na hotel panorama oteki Suisse ayebi nga bien na kata ngola nga azali mutu abimela kata ngola te ezalaki internet na kata ngola mais nalakisaki bango nalali vrai commando bien formé nga nabima na report na wana cote février nabima na document bangoye na kati ya report nayebi ni portime na france nabima place wana bangole baleli ntango nakomi na autriche nakomeli bango lettre nazwi passeport angole avec photo na ngai nabimeli nango nazongisa ngo na ngola nazongisa ngo na biro na bango na ministre ya service sur stade na ngola nazongisi bango passeport na bino wabi omoni kozali wana nabimi na mboka na bino frontiere na bino eza pepele nasi bino bobe na kobima te me nabima wana nalakisa bango na grand clandestin naza vrai commando na bima place wana pekoyi bango lelo basoda ebele bozala congo bozwa formation wana zuwa lelo bino bokomba instructeur lelo bino bokomba oforme basoda wana ya sika bapeto ya sika bino boza koforme baleki ya sika komo boza kopesa ngo esprit d'équipe te komo boza kopesa ngo formation te mpo bazala alenda boza kopesa bango te komo boza kopesa bapeto ya formation bazala esprit mabe lokola nyama esprit mabe lokola lion boza kopesa bango te bopesa bango mipimo basouffrir bango mpo bapeto bakomela esprit mabe leli boza kopesa ngo esprit te boyebi yango bino tosala mipimwa tozala pesa mwasi te tozala pesa mibala te boyebi yango un vrai soldat ntango ya kota arme aprete serment abandi phase individuelle na kati ya centre nyonso kozala azala pesa mwasi te boyebi yango okobeta 2 heures ya formation 3 heures ya formation 5 heures ya formation na kati ya zamba okomi nyama litumba ozala pesa mwasi te boyebi yango mpo epesa esprit na mutu na yo mpo bazala no cerveau okoma na esprit ya nyama esprit mabe mpo lelo so bapesa bunduki kende guerre okobanga eloko moko te okomona liwo eloko banga mpo oza na nsima mokongo na yo oza na mwana te oza na mwasi te okobuna bituma boyebi yango lelo mais lelo tokomona lelo na congo boza koforme bapeti wana boza kopesa ko formation mais kongo boza kotika mwana ndeke un pigeon moko boye mwana ndeke kabila aya kokwana motu ya pays boza kosala bino basoda wana nayebi basoda ozali na ntango mobutu na ntango deuxième république bosi bokomi bosi bokoli mais boza kopesa baformation mais lelo boza kotika baformation boza kotika basoda lelo basalela bawane mpona nini bolobaki nde bokowa mpona ekolo meme ti lelo bopetaka serment wana ntango kotaka na ame komi nini tokowa mpona ekolo soda nyonso ntango abandi formation na ye ya phase individuelle boyebi yango bien topretaka serment tokowa mpona ekolo tokowa mpona kabila te tokowa mpona rwande wana kabila te tokowa mpona kanambe te po azali étranger tokowa mpona ye te tokowa mpona ekolo
basoda babomi Mamadou na kati ya champ de bataille na kati opération na kati ya guerre babomi Mamadou bino basoda botomboki te bovandi na bino lokola bato moko lokola koza bacivile lokola koza basimbumu ezalaka te. Dans l'époque na biso wana tokoza armée yo komona biso général na biso omona biso colonel biso za kokomanda opération ekoyinda ekobeba donc bintuku ekobetama na façon moko soki tokokota Rwanda soki tokotourne minduki vers Kanambe il fallait kotourne yango mais kosali mpe eloko moko te bovandi na bino bakomi colonel bino Mamadou bovandi na bino ese basoda wanini bolongola bateni na bino kozala mona bolaki bateni yango na santima bolongola yango yango na soko bolongola bino basoda boyebaka yango bacivile nde bakoboma bino bakulu na bango bino bofomaki wana ntango bino bokokima ntango tokokipe moko wana kaka bakulu na wana nde bakoboma bino kaka bozoko bakomosala na bino me boyebaka yango Kongo ezali mabele oyo ya bakoko na biso ezali mabele oyo ya mboka na biso ezali mabele ya baétranger te ezali mabele ya bapeuple congolais boyebaka yango Kanambe lokola yo moni Kongo ezali na masangu ya koyiba na kati ya bilanga me yebaka muto bayibaka na bilanga ntango bakangaka mpe muto ayibaka na bilanga mpe babomaka ye muto ayibaka maturuku ntango bakangaka ye babomaka ye nasi bandeko mosusu oyo tosalaki formation na kati ya baki en avant etake infanterie na kati ya Kitona boyebi yango bandeko mosusu bakufaki na zamba mpona koyiba kaka maturuku akayiba maturuku bacivile na bilanga me civile abomi ye mpona maturuku mpe bakundi ye ntango bakobeta rassemblement na parade okomona bataki baeffectif bakompani okoko 10 personnes bamonani te me nzoka nini bakende koyiba kaka maturuku ya kolia mpo balia mpo baza na nzala me maturuku ebomi bango boyebi yango basoda boyebi yango ntango tosalaka formation ere moko boye bazwi biloko mpo bapesa bino bakope biloko moke moke mpo bokoma na esprit ya nzala esprit wana mpo bokoma esprit ya koseka te bokoma esprit ya nyama boyebi yango me lelo akomona armé oyo ya Congo ya FARDC bozali bagubegube moko boye mwana ndeke aza kokomande bino boyebi yango masuwa na nga boyebi yango tina nini nga natikaki mboka wana boyebi yango ntango toli na deuxième république boyebi yango bien mais nazalaki na nyonso oyo leta apesaki ngai nazangi ndako kolala te boyebi yango mais ekomi na ntango moko bonga bino pepe na nga aza kosouffrir mais nga nazalaki bien mais natali pepe aza kosouffrir na ntango ya deuxième république yango nga na bani soki arme nanga contre Mobutu na ndenge soki okomprene na mutu wana su te boyebi yango bien bamasuwa boyebi yango boyebi acte nini oyo wana pozaki boyebi boloko wana bitemi na deuxième cité de oya boyebi boloko ya deuxième cité wana so batielo na libulu wana na kati na libulu na deuxième cité batielo na boloko ya libulu na kati ya se na cave boyebi boloko wana se bato bakota ngo babimaka te baza na nyonga Mobutu boyebi yango so okoti kuna kobima babimaka te bato bakota ngo mingi bakufa boyebi yango bato basala service renseignement ntango Mobutu me ngai moko bolongolinga botini bino boyebi yango bien bolongolinga botini na ngai bamasuwa nanga bolongolinga botini na ngai boyebi basoda ntango bokangaki ngai na Kanchachi bolongolinga botini na ngai bolongolinga bere na ngai bolongolinga wet na ngai bozwi bokoti nga na kati ya libulu nasala libulu na Kanchachi na boloko boyebi yango problème na ngai na dossier présidentiel dossier na
vous avez pas ça, vous avez pas ça de riba, est-ce ni tout, la cancha tout. Vous avez dit histoire et chérie de Koumanou, dans la Canadie, contre le Mobutu, vous avez dit amour. Na sai pour la naïté, na sai pour la paix de Nangaï. Comment bien le mouvement n'a pas Congo, wana? Mbutu a ça dirigé pour tout le monde, parce que Rwandais. Il politique en âme, Kanaché pour la ndeke. Mais vous avez ça, même action, vous avez maïté, vous avez même député, vous avez même quel gouvernement, vous avez même on y a un carton, Rwanda aussi. Kanye ko ko mabamote di na ko comprendre ngote na ibisi bino tant que ça le de la République un député ko sara na soldate un ministre ko sara na soldate moi na ministre ko sara na te so wa saka na ngaya ko na mano ko akoza mali na ye o ya mo mais le bi wa sola le lo un policier oko vanga na yo na ndako soki ya wela soni na porte ndako oza okende na wela soni. Est-ce que na règlement militaire yo okende na ndako wela soni oza na droit okende na ndako wela soni te. Dans l'époque wana un soldat akokende na ndako député aza droit okende na ndako député te. Bato bakengeli bango bazali autorité babina haut niveau yango bakengeleli bango. Mais les gens qui sont soldats qui ont la soldats qui ont la est-ce que dans le règlement militaire, on a droit au la civil, on a droit au la musicien? Comment est commis Tamouloulou? Comment est commis Ekunde? Mais toi aussi c'est Kunde la karaté. Kanambe, le roi de Toya Otomamboka wana, biso batuzali banda. Toya ne Omayo. Toza koyane kokoma yo na batu na yo bamende to kokoma bino toya kotonga mboka te tokotonga mboka wana ntango tokoboma yo Kanambe ne pas tokotonga mboka wana ntango tokopandre bamende nyonso wana bato na yo nyonso tokopandre bango na bagénéral na basoda autour bazali proche ya Kanambe oyo baza kotosa mitindo ya règlement militaire esili batosa yango te baza kotosa mpona kobata yango na ndeke Kanambe tokoboma bino tokobeta bino masasi na champ de tir parce que boyebi na règlement militaire batosaka mitindo ezali ya bien mitindo ezali malamu te okokotosa yango te tala basoda ebele bakufi na basoda konge bakufi na bitumba oyo este mpona nini complice ya Kanambe na M23 nde oyo bakomi bandeko na biso bakongolais tokolimbisa bandeko nyonso te meme ozali na diaspora meme ozali combattant ntango yo négocie déjà na M23 tokolimbisa yo te jour tokorécupere mabele ya Congo jour wana Congo ekomi jour wana olibere Congo oyo ebi na Bible ekomi tolibere yango na Bible babi ntango tolibere ntango tolibere yango boyebaka yango na bango maître foi toza na liste ya bakolabo oyo baza na liste rouge bamisusu na kopoko kaka oyo ya njili ntango aza kokota kaka oyo ngai na combattant oyo ngai naza na se de guerre bapeti okoka masasi mbala okufi okoti na otikeli kaka wana nasili sokoledi histoire ya Josué ya bana Israel mpo bakota bana Israel ta bamene Egypte bomonaki Moïse akotaki te mpona nini atosaki mibeko ya Nzambe te aye kobeta nzete na ndenge akanda akufaki tomoni Josué azwi bana ya Israel akoti bongo na Kana ndenge mpe toza na Congo oyo bakoya na aéroport mpo bakota na Kana bakokota yango te bakolia kaka masasi kaka wana na aéroport bakopeta bango masasi kaka na aéroport wana kaka ememelani kaka wana mbala moko okoti na Kana te eloko na kozali lelo
ngai na ya na ba ma na loko moko te ponga liwa elobela ngai loko moko te tango na koteka armée na banga bi liwa te na bali na kukufa pola ekolo na ngai na kukufa pola ekolo na ngai na koteka armée na koteka sema na kuwa pola ekolo pe nasalaki armée wana tina suka tango wana Mobutu na lingaki su Mobutu te na komi contre ye yango moni na tikeli mboka na ngai ti na baproblème ezo na ndese bisite na baboloko na ye kobuka boloko ya ndese bisite oya bamisu baza kobangaka na awa toza kotala bango na miso batuna basodo basali na deuxième bisite na tanga deuxième république na kanchachi batuna bata sécurité même ya sarma ba service à renseignement Mobutu dans l'époque où on a sorti bon chéri de commando ba boy bisa bino jo wana ba action ya sala ngai le commando so bolibo tuna Mobutu ne sala leta so bolibo tuna ngai boy ba makamana sana ko Mobutu ne sala leta na pesi bino botu ne sala leta pour sala leta asa mutu yo ngana travail na ye to travail place mon sala leta to sala place mon sala leta botu ne sala leta akopesa bino biographie na ngai na tikeli Kongo ngai komando so botu ne masuwa na pesi bino référence soko ba bisu ba ba attirer de commando te ba ba attirer de commando azali civil so azali sipumu ngai azali sipumu te nazali bien formé ngai le commando pona bisa bato mosusu lelo oyo bazala diaspora nazali ancien de guerre nga na kombata te nazali ancien de guerre nabunda bitumba ngai nasala misala ndenge na ndenge na Kongo wana soko biso lelo bata deuxième république te biso soko biso bata première république te tous les soldats nyonso mampinga oyo armée ya force armée zairua soki biso tozalaki bato biso soki tozalaki bato tosalaki na mboka wana ya omoni mabele wana tobatelaki yango tina suka mais lokola complice ezali na mindele mpo baloka na Mobutu mpo bakotisa Kanambe na Kabila mpo baya kosala fati na Kongo mpo bakabola Kongo yango baseki bafanti wana peuple Kongo boyebi yango te Kabila wana bomonaka wana akufa wana boyebi bayabimelaki te Kabila azalaki mutu moko titosi ndenge azalaki wana azalaki na moyibi na moba aya koyeba baor na ye apakimi na Tanzanie tant totindaki mirage bombarde na Tanzanie tomonaki réponse ya Tanzanie eyaki te tokende na moba kuna boye tokoki kimisa Kabila na moba kima na Tanzanie azali mutu moko tu Mobutu akakotukabe mais lokola bazali na biso bakabola Kongo yango moni bakekolokota ye azali commerçant baye na ye lokola bino bacongolais bobosala makambo na mutu na bino oyo mutu nyonso biyamayamba lelo kamera akomi su congolais lobi na ntongo ndaka bakoma mutu ya pays bokomi oregrete ndenge oregrete Kanambe Kanambe no bayi bazala bamona Kabila te lelo Kanambe azalaki rwandais boyebi yango lelo yo na mutu ya pays lokola bino bakongolais bozala bino bato boyebi te ya beaucoup de congolais boyebi histoire ya Congo te beaucoup de congolais boyebi histoire ya Congo te lelo bokomi kogangaka ngo ngai naza nani o ngai nani botika biloba loba na bino bokoloba wana botika biloko koloba wana oza bango tozala bomoko soko yebe eloko te loba oyebe eloko te balakisa yo ya pobone komina ya babino bacongolais biso bacongolais toza mitema mabe meme oyebe eloko moko te oza kosevante nga wana nayebi eloko mabe yango wana bolingi bokonzi bolingi kichef bino bacongolais même na kini même l'Europe c'est la même chose botika biloko wana biso totoki na armée tozali bajami contre moninga na ngai te ngai nazali bamisala nga mosusu bakomi bakapitaine bamisu bakomi bagénéral bamisu bakomi bacolonel
bamasuwa na nga mosusu bakomani bagrade koleka ngai me nazali jalo na bango te tobandi kokopole na bango tobandi kosola na bango me nakotosa bango bazali pris de la vie plus que ngai nakotosa bango nakopesa bango losako mpo alingi nga na grade me lelo bato mosusu bango te baloba nayebi sino lelo biographie na ngai boyebaka yango nde bozali wana nga nazali nyama letumba nazali mutu na monaka pambapamba te po lelo soki asie komi na kongo bandunduki lelo soki ebimi lelo po torenverse kanambe biso bato ya mapinga oyo ya force armée base de guerre tokolata sokoto tokokende mipimbwa tokolata babesasi tokosimba balance roquette tokosimba balance roquette tokosimba bamagi tokokende bitumba wana mingi bakokima bozela kaka nzambe akosala tokomona kala biso minduki ekobima un jour nde tozokobunda awa ntango tokobenga bino tope bino formation tokende bitumba tokoyokaka misusu bakokima mpo lokito basakanaka nango te pai lokito eza kobeta ya masasi basakana na lokito te mpo lokito wana oso eza kobetana ke kaka lokito wana soko oseli rele soko obelaka motema na lokito wana omona mpo okufi ye arme individuelle lokola aka M16 uzi mutu nyonso akobeta yango mpo eza no arme eza arme lourde te même civil soki olakisi yango akobeta yango mpo eza arme lourde te mais zwa obeta magi zwa obeta arme lourde yango soki okoki te oza mpe na poa te ekwesilo zwa lance roquette tiango na lipeta na yo obeta soki lance roquette ekende soki oza makasi te okomona yango oza nango yango lelo nazwi ntango moke mpona loba bandeko mosusu blake ezala te baba ezala te ngai nde nazali awa naloba yango claire nakumisaka nzambe oyo apesaki mosala nakoma soda nakumisaka nzambe wana oyo apesaki nga formation lelo oyo mwana yekola banda na kongo nazali soda oyo ya balabala te oyo kana baza kolokota bango na balabala nazali bien formé na baparcours nga na leka ezali baparcours nga na leka nazali bien formé na parcours nga leka mosala soda akota jeune na mosala soda na académie militaire nga le commando na bandeko na nga mosusu oyo tosala bango na armée bamasuwa na bandeko mosusu tokutaki bango na armée liboso na biso oyo bapesi biso baformation bazali bandeko bakotaki jeune na armée naza kotuka tolo mpo na ngai te naza kotuka mpe tolo mpo na bandeko na ngai oyo baserviraki kongo na ntango ya deuxième république nakutaki mpe bandeko mosusu bali bajeune oyo bapesaki na formation mpo lelo nga nakoma thierry de commando nakutaki bandeko na mosusu bali bajeune oyo bapesaki na formation oyo balesama bipimbwa mpo nakoma na esprit ya soda boye bango bien soda azalaka moto azalaka soda azalaka civilité meme alongwe na armée aza na esprit militaire mpo yango etambolaka na makila boye bango lelo un vrai militaire oyo azali bien formé meme alongwe armée meme atiki armée aza toujours l'esprit ya militaire na makila na ye aza esprit ya kimilitaire ekolongwa ata mokolo moko te mpo yango soki akoti abimi meme azwi passion aza toujours l'esprit ya nyama aza l'esprit toujours ya etumba mpo azali toujours militaire ya nazwi tala koza bino lelo botika maseki oyo bobandi nga aza moto maseki te
nazali bandeko na nga tour bazali bamilitaire partout tozali toujours nyamene tumba toyebi ndenge tozali wana ntango minduka ekobima baoyo bamonanaka te bokomona bango nde minduka ekobima un jour tokosoma na nzambe asunga biso tozoka minduki so tozoka baarme kaka oyo bokomona bandeko mosusu nzo ovandaka na ye me aza nde soda abino wana te kuna mpona kongo tokowa mpo lekolo kongo wana soki ngai lobi nakota na kongo sikoyo nakota mpe na kongo nasali mpe opération na kati ya kongo mpe na nini na kongo po kongo eza nayebi yango nayebi géographie ya kongo na maboko lebi biso basoda nyonso armé na ntango ya mobutu na ntango ya phase na ntango ya deuxième république toyebi kongo na maboko na biso bana na nord ti na sud ti na west toyebi nyonso kongo na maboko na biso na boussole toyebi kongo nyonso wana soki lelo tobi tokɔta na kongo tosala sabotage tokobima toyebi 4 ko ya frontière ya kongo ndenge tokokɔta ndenge tokobima nyonso toyebi yango na kongo kanambe ne connaît rien ayebi eloko moko na kongo te ayebi kongo te ayebi mpe kisasa te eza nde basoda baza na kongo bakotikela etani meme oza komona na video awa elongi nanga boza komona yango bino bato ya gouvernement ya kanambe meme kanachin oyo ozali droguer oyo otaka babali porno na kati ya ndako na yo oza kokomande bakongolo na bazoba mabele na bino ya kongo baza kokomande bino na individu moko boye bolole moko ya wani baza kokomande bino tala ngai biene na liawa soko na bino kota na kongo na kokota na kongo meme na bichi wana ntango okangi yango na kokota naza na espace ebele na kokota kaka place na espace ebele na kokota kongo wana eza na tous les frontières tout toyebi yango soda nyonso asa na deuxième république ayebi géographie ya kongo ayebi nini akokota na kongo ndenge akobima soki toki tokota na kongo lelo tokona kosala sabotage tokokota meme mende soki ozali wana soki toki tokota na kongo lelo tosala lèvement tokoleve yo soki toleve olina to tokoleve yo mais soki tokota po tokoleve yo kongo eza maboko na biso yoni kongo ndenge ezali wana oyebi bafrontière ya kongo ndenge pai buta kokota koyebi te mais oyebaka yango bien toyebisi bino bozali wana bolia bomelaka mokolo kaka ngongo ekobeta ntango ngongo ekobeta tokotala pai bokokima eloko toyebisi bino yango wana soda kotikala kaka soda achanzaka te meme lelo ozwi pension meme olonge mosala soda oza l'esprit ya kisoda mpo yango ezalaka na makila tozali banyama na etumba bandeko na nga nyonso oyo bapinga bazali papier oyo bazali contre kanambe bayebi yango soda azalaka kaka soda azali soda ya mpiko koteya bampiko me ngongo ekobeta bandako wana oyo botongi ya lix wana bato mobutu mpe batongaka yango na bapisine me balongwaki nzela kokima bavalise etikalaki ye moko mobutu atika ndako na bametre spécial wana atika yango ye wana sukaki atali kosuka na marobi te bongo kanambe sikoyo yo oza kokatisa mboka wana kongo eza ya yo bino bamende baministre nyonso wana boza kokatisa mboka wana eza ya bino mboka wana eza ya bino te bino bakongolais oyo botrahi mabele ya kongo bino basoda ya phase na oyo basali na ntango ya deuxième république na force armée zaeroa ya mapinga bosangani na oyo boforme bango boyebaka sor na bino bokoleka na champ de tir boyebi champ de tir ti pa soda ntango balingi koyekola formation tobandaka na koyekola kobeta masasi na champ de tir
même comme soldat bien formé comme général mutu nyonso akosala kosala entraînement na salle de tir pour azala tirer l'élite boyebi yango pai bino basoldat oyo boza kotosa te mpona kolongola kanambe na pouvoir oyo boza koprotege pouvoir ya kanambe boza kobunga mitindo ya règlement militaire boyebaka yango ntango tokozwa bino na bacivile na kanambi na bino nyonso boyebaka yango bokopase na champ de tir baoyo tokokata bango mapungu na bango tokokata bango banzoto na bango lokola kanambi aza moto tokokata na mapungu na ye tozali kokata na mouti na ye wana tozali kokata nzoto na ye nyonso kobimba wana bango loli vileve tokokata bango mike tokoki kozwa pali ours azalaka topesi bango na ours ale bango oyo bakotikala bamisusu tokotya bango pandaison bamisusu bakoleka na champ de tir ate alobi kaka na champ de tir wana oza koloba te nga na suteneli bawande na suteneli kanambe ntango nga na suteneli kanambe mbala moko topete masasi na motu bango okufi oza okokufa na komba kanambe okokufa na komba kanambe ntango na suteneli kanambe kaka aza rwande ntango akoloba na wana topete wana motu ndenge ezali wana même tokosala entraînement te tozali toujours batire l'élite kotala munduki na yeton toyebi yango toyebi ndenge bapanzaka munduki toyebi ndenge bamortier nyonso nde tobetaka yango toyebi yango tozali batire meme bamortier tozali batire nyonso ya bamade tozali batire ya balance roquette toyebaki ndenge bakoka bagrenade toyebaki ndenge batobolaka batour de fusilier toyebaki bacamouflage tout wana toyebaki yango na armée toyebi yango lelo tobungi yango te soki lelo torécupere mboka wana tokopesa formation militaire na mboka wana boyebaka yango bandeko nanga mapinga oyo tozali na deuxième république tozali partout na monde mobimba boyebaka tozalaka toujours na alerte jour kaka ekokoka bandeko tokokita na mboka wana tokoki kolibere mboka wana kanambe ndenge aza koloba to mosala misala totonga mboka wana tozonga na mboka biso tokoya koya na mboka mpo toboma yo tokatakata mike toboma bato ya gouvernement na yo apres nde tokotonga mboka na biso me tokotonga mboka na biso na yo te yokana chien mwana mbwa oyo babota mbula na mboka na bota mbula na nini na mboka na biso na nyangala kata wakanamba kufa soki nyangala kata kabila kufa jour tokolibere mboka wana ebembe ya kabila kobeta mafiku kabila pere parce que yini moto atrahi Congo yende ateki mabele ya Congo tokobeta yango fiku maweleka te ebembe ya kabila pere ya Laurent Kabila tokorécupere na cercueil tokotyako place wana mokili mobimba akomona ndenge tokobeta ye fimbu ndenge tokokondane bembe wana soki bato bayebaka te meme na armée soki mutu atosi mitindo te abuki mitindo ebembe wana mpo tokonda yango tokonda nango kondane ya mort bake bakundi yango ndenge tokosala kabila pere oyo ayaki na bawale oyo ateka Congo lelo mwana ndeke Hippolyte Kanambe na complice bakagame na Museveni baya kokoma peuple congolais 12 millions de morts ebembe wana tokoshikote yango tokopesa yango peine de mort bikeko nyonso batie wana aza soko hero ya Congo tokobuka yango ndenge ezali wana amérite yango te ye nde atrahi mabele ya Congo ye nde atalaki mabele ya Congo mpo aza mokonzi wana amemi biso bapluku moko boye
amemi biso babolole moko ya barwandais oyo bayeli baboti ya mbula na mboka na biso tala bato oyo bapele bongo zoba mosusu oyo bapele bongo yo pele bongo yo nyangala kati apele bongo oza koleka pele biso loyebi okoloba yo pele bongo oyebi yango pourquoi les congolais bozali bacongolais boza bazoba wana ebaka bino tina kati ya congo surtout bino bakinois boyebi bapele bongo wana mabengi basala na congo babongo bato na tama mobutu bacivile wana basala badésordre na kati ya congo lelo pele bongo aza koleka mpe na plateau aza kokumisa mpe kanambe boza kotika mpe na balabala aza kotambola na ye biso balekomando ifale tozalaka na mboka wana po ngasi olaki na mboka wana ndenge kanambe aza na pouvoir wana bakonzi wana nyonso na badepute na banaolegalega bango kaka na butu wana tokoyaka mpe misene tosali groupe toye topeti bango masasi lobi na ntongo tozokende biso na ka tolati teni na biso tokosala mosala biso mpe na moi bien toza kotosa mpe mitindo mpe ya règlement militaire mpe bien toza kotosa mpe mitindo basoda mpe bien me na butu tobandi opération ya koboma badepute wana koboma baministre wana toza koboma mame tozaka basoda tobeti ba masasi na butu wana na ntongo tozoki na ka tovandi na biso mpe tosali misala soko okende garde kende soko oza garde koka ministre kende me na butu opération mais bino basoda lelo boza kokoka baopération te boye donc dans l'époque ya la deuxième république dans l'époque wana basoda baki bien formé un général azobanga basoda mais bino lelo bokokoka ngo te tala omoni makambo mosusu lelo tokokoloba te mpo na kopesa badetail yango wana kotika biso bamapinga boyebi yango tosufri na moko na mpona babele tonyokwami lelo na bandeko nyonso oyo basali na ntango ya deuxième république ya mobutu boyebi yango tonyokwamaki mpo na kokengela espace ya frontière ya congo napesi bino exemple oyo apeli oyo angola savik bazali na angola savik azali na congo pendant 20 ans même angola akoka kozwa meme espace ya mabele ya congo te meme kokota akota meme espace na makaniema kuna boye mpe tozalaki na bakitona kuna boye akota na bamakaniema nyonso wana akoki kokota yango te me lelo angola akomi oyeli na ye mwana ndeke me abosani te kongo eza makasi boye bango congolais nyonso aza inapte te congolais aza apte licence po tozali na arme makasi kaka nyangala kati ya mobutu ye nde moto apelisi arme amemi arme siko na tribalisme pai arme ebebaki arme ekomi nango tambululu arme ekomi nango bakontaba yango lelo baperiode nde basangani na biso soki arme ezali bomoko civile aza kolia bien peuple aza kolia bien basoda baza kolia bien me mobutu lelo akufaki tolingi komona basoda mpo babimi bango azwi pouvoir mpe tolingi komona barwandais bakotaki te epona nini arme ekomaki na tambululu arme ekomaki débraye yango lelo tokomona na situation wana lelo tokomona lelo arme na congo eza su te moto akomi kodirige arme eza rwandais oyo ya M23 na bandeko mosusu bakomi ba M23 baza na poto bakomi ba M23 boyebi bango lelo moko kodenonse bango te eza bato mosusu baza bato M23 baza kokosa baza bakombata baza kobima oyo tosala bamarshe oyo tosala bamarshe mais okolobela yango te ntango biso bato mapinga toza kolobela makambo wana verité olingi mpe verité te ngai naza soda nazali moto mapinga nakotikela soda nakochange te nakobanga motu moko te nakoloba oyo ezali verité soda aza moto alobaka na nsima mokongo te soda alobaka na nsima mokongo te soda
alobaka na nsima mokongo te na biso bino ntango tozali na armée fokanga soda na loboko soki okangi soda na loboko te akondima yo te ngai nakobanga mutu moko te soki otamboli montaba otamboli na kosolo te ngai nakolobela yo toboyi bato batambola debraye toboyi bakombatant oyo bazali batricher naza bakomettre foi toboyi bakombatant oyo bazali batricher toboyi komettre foi toboyi bakombatant oyo bazali batricher toboyi komettre foi ezali bakombatant oyo bazali kobundana bosolo mpona mabele na bango tala biso bandeko mosusu bandeko mosusu ya deuxième république oyo tosala na bango bakotaki armée mpona mbongo te bakotaki armée mpona koservir pays na bango mabele na bango tino bakotaki armée bandeko na nga basoda na bamasuwa na nga bandeko tokoya ya mapinga ya force armée ezali roi tokota